Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les analyses objectives. Na oti kolanda émission ya ndeko na biso jazz. Je pense que c'est jazz comme on a qui m'a mouki mais il faut ça la jazz. Alobi Koffi Olomide na Fally Ipupa babebana pona Cindy Lecœur. Alobi ezana mutu moko boya betela li solo wana. En tout cas, ngape nazana point de vue nanga ya kopesa pona likambo parce que eza makambo za na réseaux sociaux toyoka mingi côté nyoso place ebele depuis des années pona vie ya Cindy Lecœur et puis makambo ya Fally Koffi Olomide na nana ketchup makama toyoka yoka makambo ebele. Alors ngana ngina pesa point de vue nanga parce que eza makambo zo leka na réseaux sociaux, j'ai le droit ya koapporter Pierre nangai pona makambo wana. Alors loko na kusenga na bino bandeko nanga, bo partager vidéo, bo commenter ce bo sepeli na émission, bo tia ba j'aime ebele et puis ce qui bo sepeli na émission, bo sepeli na chaîne, bo s'abonner na bino et ko sale lokoté. Eza makambu na biso ba congolais toujours comme on le dit et puis comme on le sait. Alors passé ya Cindy Lecœur, batu batikala jamais koyoka yango koloba yango. Depuis que Cindy Lecœur a commencé na maboko ya Koffi Olomide comme femme légitime, tokomi koyoka makambo ebele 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 juste pour na ko déstabiliser Koffi Olomide pe kona pona ko déstabiliser foyer na esa waneza point de vue nanga. Mukolo mbebe bimaki mser na biso oyo kombo masoki maniki alobaki boina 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 makambo ya Fally. Fally abimaki directement pour na ko démentir parce que lui quand même il est conscient que makambwana tikala ko sale maté ndeko nanga jazz kabu kabu kavulo kabulo kavulo quelque chose comme ça soki babetiro masolo ngana ko solo la men on men mubali contre entre biso mibali. Mon frère yo ozana basi combien oyebi mais otikala ko bimana bango te na ndenge ya nzoto. Ezana bato ebele toyebaka relation toyebani na biso avant mais tozalaka na biso kaka bato toyebani mais relation moko ya malonga ezati. Même chose Fally Ipupa na Cindy Lecœur tamusu bayebana ki na bango avant mais cela ne veut pas dire koyebana soki kokobanda koyeba mutu nyoso faut koyeba enzoto wana ekomi désordre. Fally malgré kaza mutu aza désordonné mais aza désordonné côté makambo wana penza penza te ce botali makambo aza kosala na réseaux sociaux aza mutu a désordre penza penza te koyebana na mutu bo koyebana na mutu ke boza ba collègue bo fani na quartier moko ou bien bo frequenta place donc bat ba yebana kana façon news net yo jazz kabul ndeko nanga congolais avec beaucoup de respect envers toi. Basi oyo yebi na poto na France wana baza combien combien bimana bango Fally pe azana batu ebele a yebi combien bimana bango c'est comme ça tomeka ko limiter ba analyse oyo ekoki komema batu na makambo ebele ebele na yebi ke ozoloba makambo ba betela yo za ba histoire ba betela yo mais attaque un homme nazomona koza deja mobali mungu donc za mobali kwa ezana makambo mutu alobaka te na makambo mutu akoloba makambo ya boye balobaka yango te parce que ekoki kosisite ba cœur sensible et puis a makambo mutu iko betelo li solo mais oza nango sirite eza li solo ozoyoka yepe ayoki tamusi yepe ayoka ki yango faso aza koloba ango est ce kozwa sirike aza koloba ango na ndenge ya bien ube azoloba ango na ndenge ya kobebisa oyebi te wana eza point de vue nanga mais alors mpona kokota na makambo oyo bozoloba Koffi ya Koffi na Fally Ipupa ebana na makambo ya Cindy wana eza lokuta parce que soki ezalaki ya solo nde na okiko nde makambo na ngiko loba elingai kosale mati nde konanga jazz biso toyoka peke nde vie na biso quadra po azala ka l'homme de femme basi balinga ka ye mingi toyoka eza ba il pare kaka il se pourrait ba il pare nana ketchup abimana Koffi Olomide boyebi yango on dirait Koffi abimana mama ya nana ketchup abima pena Koffi na nana ketchup wana eza biloko toyoka kaka na ebite soki eza ya solo yango eza na réseaux sociaux batutu bayebi yango sika soki batu bakomi koloba likambo wana chaque jour
Tu ne vois pas que ekoya ko pesela ko fali pou pa pe ba suspicion. Tamu speza lokuta, tamu speza ya solo. Mais loko to yebi to yoka déjà na réseaux sociaux que ko fiolo mi de notre légende a somba bouquet de fleurs d'anniversaire na na ketchup. Fali pou pa boya fleur soki bouquet de fleurs wana eko ta chier. Ya ngonde sika ba ko fleur bandaka parce que avant bouquet wana kofi bazalaki toujours à bon terme na fali. Pour preuve, c'est le 35e anniversaire. Ce qui est 35e anniversaire, il y a quartier latin. Fali Azala qui est dans le stade. Fali, il était là, il était présent. Donc, il y a une relation avec Bangoya bien. La relation avec Bangoya Bandi Kobeba, la série Oyosika. Fali a découvert que la relation est solo et solo dans la Koloba. La série Moutoakoufa qui est dans la famille à Kofiolomide, soit maman, soit papa, je ne me souviens plus. Ndeko na biso grande sœur nanga propre nikimenga Barcelone mama ya Keina na Kelia akendeki na matanga parce que eza batu ye ayebi akendeki na matanga ndesika undire kolonga na matanga Falipe azalaki amona ki na soki ndani ndeko na ngai nikimenga akotaki na mutuka ya délégation ya Kofi Olomide nde esika conflit ya Fali ipupa, Fali asilikaki, il n'a pas vu ça avec des bonnes à mon aki yango bien te. Yango Fali azalaki na kanda, zwaki kanda donc asilikaki komona ete, moi si na ye préféré, moi si na ye oya tout la katolo, à côté na délégation, ya mituka, ya Kofi Olomide, bango yon sbazo kene direction, so ki na place basalaka ba refreshment, wana après kokunde, ska batwa kendeke kokutana, kosukula maboko komela kolia quelque chose ndenge toyo kaka na ba réseaux sociaux yango nde sika depuis a partir de wana il fallait ki le événement za ikolanda ezalaki anniversaire ya Fali Ipupa sika Kofi Olomide motema munene mwana na ye Fali Ipupa azako évoluer bien ezape anniversaire na ye Kofi Olomide il paraîtrait que atindaki nini message ya souhait ya joyeux anniversaire oyo Fali pou patika la jamais ko zongisa c'est comme si abloka na epe papa na epo na makambwana nde esika problème nyoso ebandaki jazz ne konangai je pense que wana nde esika histoire ya solo ebandaki ezaki na matanga wana pe ezaki soki ya mama soit te papa ya Kofi Olomide nde ekreya division entre Fali Ipupa na les gens de la biso Kofi Olomide makambo eza ebele yango bomona ki Kofi tellement ki bazana Kofi entre Fali na nani na Kofi bazana moi malili moi froid eza entre relation na bango mukolo Kofi Olomide a to na kolo baneni a décidé ko vivre vie na ye d'aisance sa ko banga sa ko za la cacher abimisi mwasi na ye oyo azako plébiscité comme la plus belle fleur de tous les temps mama Cindy Lecaire oto zoko benga biso tout mama si era bandi ko bimisa ye a public e boti sika joie nini jalousie na haine e paya ex femme ex alia Olomide era mama wana ayoki zuwa kanda koma zalaka na contact na Amida Shatir bango tu na ba mama Denise Nyakero clique wana nyoso basangana bazalaka ba pire ya Fali sika ba bandiko sala neti koyoki sa Kofi Olomide pasi uzomona lesika Fali Ipupa a profiter na makamuna ya U Arena ko créer isusu beze ko lakisa kufike ye aza capable ya kosimba place oyo e ko sala ye pasi yango mona ke bandeko simba ba petite sœur oyo leki na ye propre tozo benga Didi Stone asimbi pe mama ya Didi Stone abandi ko benda bango adrener bango na potopoto mutu lokola alia soit disant azalaki pe mwasi ya Kofi Olomide na tang oyo Fali Ipupa za na quartier latin ake na stade U Arena aza akomi pe akomi ko kende makolongulu kokota na stade afandi pe na public ebwe mama alia mutifalaki azala na place ya VIP me afandi kaka iolela na bawaru esika za kubuje boy bawaru pe baza kusimba e doka komi nokola femme normale azalaki pe sous spécialité
na mutu oyo Kofi amatisaki a komi si kombo ya Didi Stone, on dirait une femme extraordinaire. Yepe ake na groupe ya Bawarior kobina binaboye, donc n'importe qui na oyo akoki ko senga Didi Stone autographe akomi ko simba simbaye, donc epesaki kitoko te lango bumonaki makambo na nyo sesali neti ezoke ne biete entre groupe ya Fali na ba soit dizo balobaka aza baza contre nani ye na biso ko fiolomide sika soto bandiko kota na muzindo ya makambo wana eloko na kosenga na kosenga sika na batu ya Fali bandeko oyo baza koyokanga bazalanda kanga de temps en temps hémorragie oyo ekozala bien ko arrêter yango avant qu'il ne soit tard parce que so botali bien Fali asi asimbi ba place nyoso ya makasi oyo ekoki ko déstabiliser Kofi Olomide asimbi mwana na ye asimbi ex mwasi mama ya bana na mama ya bana ya Kofi Olomide asimbi bango donc alakisi ke yende esika er ba place oyo Kofi aza na ba désaccord nesika ye aza okende ko embrasser donc ba place esusu ya sensible ezala kabana na mama ya bana ko Fali pou pake ko simba ngo na ko pona kolakisa Kofi Olomide ke aza kapable ya kosala ye mabe me loko na koloba soki mutu aza kofanda silence aza korepondre te mutu wana aza tre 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 aza mutu akobangisa aza mutu moko donc mystérieux Kofi Olomide jusque là nanu a répondre Fali Ipupa te nanu asali likambo ya mabe na kombo ya Fali Ipupa jusque là il est toujours calme après kosakana na mwana na ye na mama ya bana na ye soki Kofi Olomide lelo a décidé akende a s'approcher na Bakeina na Bakelia a s'approcher na Nicky Menga est-ce que Fali akozala stable Fali akosepela wana nde question na ngai na kosilisa émission oyo bokende ko tunela nga ba Edi Badiata ba Manuso Kilubaka bango ba viona tu oyo ba soutena ka Fali so groupe Fali pou pawana na ba Edi Badiata bo tuna bango face oyo Fali aza kusakana na mama ya bana ya Kofi na mwana ya Kofi Olomide soki lelo Kofi pe alobi akota na ba jewana azolola na Nicky Menga azolola na ba Kelia ba Keina est-ce que Fali akozala stable akosepela lisusu viena biso quadra akomi kotelema azalaki ya kufanda pona ba makambo ebele ebele Fali pou pazi bato ya kufinga Kofi Olomide bato ebele ya kufinga Kofi Olomide juste pona kolakisa ki ye aza Fali kufia kosala eloko te bafingi mama ya Kofi baza babino boyebi bato yango baza kofinga baza kokontinue na kofinga me jusque là entourage oyo toyebi keza ya Kofi Olomide parce que tozwa koloba eza bato Fali afuti mbongo afuteli ba billet ba visa po bakende poto afandisi bango donc baza na maboko ya Fali ba misusu oyo bakoki koloba pour Kofi Olomide ono ya Kofi Olomide baza wanokenka basa basinya kontra na Kofi Kofi atikala jamais ko foute la bango ba billet ba visa donc baza ba indépendant ba zoloba attaque ba fan ya Kofi Olomide mais ba misusu baza ko finga attaque ba attaché ya Fali Ipupa bozo a différence wana na ndenge ya bien na ndenge ya mabete parce que hémorragie a boye soki esilité Kofi Olomide azokola Fali pe azokola mutu ayeba kanani obima akende liboso ya moninga mutu ayebite ba jeune pe bakufaka tomona kape mutu akene hopitale boye mwana muke abotami akufi me mama atikali soki lelo Fali ake liboso ava Kofi est-ce que Kofi ozala kapable okende kolela mwana na ye Fali Ipupa publiquement boye est-ce que ozala possible na ndenge makambo ezotambola soki esali nde Kofi Olomide mutu ake ava est-ce que Fali akoya kolela papa na ye Kofi Olomide avec ba bêtise ba désordre oyo tozomona na réseaux sociaux bandeko nanga hémorragie entre Kofi Olomide et Fali Ipupa ça ne devrait même pas exister parce que tolinga te Fali aza mwana ya Kofi Kofi aza papa ya Fali ba makambo nyonso Fali aza osala eza fierté ya Kofi Olomide eza fierté encore une fois ya Kofi Olomide parce que c'est Kofi Olomide qui a donné qui a semé
Biloko nyonso falazo sala eza ba récolte ya travail dur ya Koffi Olomide. Il faut ko féliciter Koffi Olomide. Nga mutu na bino Gilmas na pesi bino ba mbote bana Belgique, bana France, bana Allemagne, bana toute l'Afrique na pesi bino ba mbote. Ozala na Angola, ozala na Brazza, na Cameroun, na Congo, na Tchad na pesi bino tout ba mbote ya trop. Gilmas mutu na bino a plus.